Oh, rassemble les chutes de ce qu'il faut amener les chutes de ce. Le Seigneur de gloire, le Dieu tout-puissant, Père éternel. Nanazalo kolayoma Masia, Zambé abikamo, Père de gloire. Naye liboso na yo oyasala likolo penase. Zambé abikamo ezali le Père de gloire. Je bénis ton nom, le Dieu tout-puissant. Oda aski fero amener les chutes de ce. Zambé abikamo papa ezali yonkolo. Nani akokani na yo Masia, nani azalo kola yo zambo ya kitaka na nkembo oya yeba biso malamu Père éternel. Toyeli boso na oya kela likolo na se, toyeli boso na nzambe oya kitaka na nkembo, nzambe oyo ayeba biso malamu Père éternel. Na pamboli bo nzambe na yo, na tondi yo na après-midi ya lelo. Seigneur, mona peuple na yo partout bazali mokonzi, ngolo na yo est visité, ngolo na yo est touché. Faveur na yo kolo et saisir motomoko na après-midi à l'élo, Père de gloire. Ta parole donne la vie, ta parole restaure, ta parole bénit, Seigneur de gloire. Vous allez zamber yabikamo, nanya zalo kola yo Masia, nanya zalo kola yo Père éternel, nanya zalo kola yo mokonzi amili mo ezali yonkolo. Naye liboso na yo Yesu, 6e jour du mois de septembre 2020, que la grâce et la faveur de Dieu est localisée dans ton nom. Kolona pamboli bon zambe na yo. Kolona pamboli yo Yesu Masia. Na après-midi à l'élo papa. Yo salibiso toko ta septembre, Père éternel. Personne n'est comparé à toi. Mon ande komoko oyazola na biso na minute oyo. Baye bazali na banda nzambe. Baye bazali partout sika bango bazali mokonzi. Ngolo na yo est localisé. Ngolo na yo est visité. Faveur na yo est touché, Seigneur, quelqu'un. Tu es notre bouclier, le Dieu tout-puissant. Aux alinzambe yabanzambe. Nana zalo kola yo. Kolona pesi yo merci l'après-midi à l'élo. Aux alinzambe na bikamo. Papa na lola. Yonde makasi na biso. Yonde victoire na biso. Aux anzambe. Tozana esengo l'après-midi à l'élo pour partager ta parole. Tozana esengo zambe. Après-midi à l'élo pour glorifier mon zambe na yo. Otonda yo poete. Mokote akokani na yo. Zambo ya kitaka na nkembo. Nzambo ya yaka na gloire ya vie na biso. Nzambo ya telemaka pe asalaka. Nzambo ya localisaka. Pepe na ye sika azali. Pour la pamboli bon nzambe na yo. Matiki Seigneur moment oyo agréable que tu nous as confié. Entre tes mains Seigneur. Visitez bana na nzambe partout bazali kolo. Bana nyonso ya Bethel partout bazali. Bana nyonso na mokili mobimba. Des chrétiens Seigneur de gloire. Ba oyo ba pesa vie na bango epai na yo nzambe. Localisé. Baye bazana ba passi, bazana maladie, baye bazoleka na situation où il est difficile dans ce monde, Père éternel. Ta parole bénit, ta parole protège, ta parole, Seigneur de gloire, aura amené de se bénir les enfants de Dieu. Ta parole, Père éternel, guérit les enfants de Dieu. Ta parole, Père de gloire, apporte, amène la solution. Parce que tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Bible batinda kineloba, Père Bédix qui m'a aussi kabazali. Bible était avec Dieu, nous ferons des exploits. Et toi qui nous craseras nos adversaires. Na yo longo zambe. Bisto ko sala bikamo. Pe zambe yo ko inyata. Yo ko écraser nos adversaires. Tu peux si yo merci l'après-midi à l'élo. Totondi bola mona yo pour la circonstance nyonso. Na temps o biso tozali ko bénir ton nom papa. Tozali ko glorifier ta grandeur. Tozali ko exalter bon zambe na yo. Tozali ko pambola yo Yesu Masia. L'après-midi à l'élo Père éternel. Bana na zambe nyonso o bazali ko na biso na ligne na Facebook Seigneur. Et dans na WhatsApp partout na ba chaîne nyonso. Molimo na yo Yesu Masia. Et saisir mon thème à Motomoko pambola mon après-midi à l'élo. Oh, dimanche à Liboso, il y a mois de septembre. Nous sommes là pour t'adorer. Nous sommes là pour élever le nom de Jésus. Nous sommes là pour élever le nom de Christ. Nous sommes là pour élever le nom de Père. Aux amis Zambe na bomo et papa. Topesio merci pour notre dimanche à Liboso. Premier dimanche du mois de septembre. Nkolo to yena mitema epai na yo. To yena bomo inabiso epai na yo. Koloba ete yo zanzambe. Koloba ete mosusu lokola yo azalite. Koloba ete na ye longo bisto ko sala bikama père. Tozali na ko bangate parce que Dieu est de notre côté. Nous servons le Dieu de la victoire. Tozo saya nzambe oya longa na ye. Oya siliko asa longa. Oyo apesa miso victoire. Mozali nzambe na bikama. Na pesi yo merci. Tika motomoko nzambe. Oya ju déception après-midi à l'élo. Oya ju déception à moi oyo tokoti. Nzambe localisé ye. Pambola ye nzambe. Visitez ye Père éternel. Ora ce qu'il faut amener de ces
nati odesti for amele shidese tikana adorer comme na yo nzambe tikana rendre gloire epai na yo masia ya bomo inanga na pesi yo merci na komisi bon nzambe na yo matiki moma kitoko oyo pesi biso na maboko na yo tika ozo lokomo nzambe. Merci Seigneur de gloire. Bien-aimé dans le Seigneur, nzamba mona bino nzambe na ngai apambola bino partout bozali bolamu ya nzambe ezala likolo na bino. Nzambe apambola yo mama na biso Dorcas Will, nzambe apambola mama na biso Tracy Leke, nkolo apambola Valence Nzita, nzambe apambola yo mami apambola Belda, nzambe apambola yo Beldam Pimbo, nkolo apambola yo bisika bozali Sylvie Bukaka, nzambe alola amona bino mama Aline, mama na biso nkolo Yesu amona yo mama Mukonzi, nkolo apambola yo Lola yo mona bino, Lola est localisé bino bisika bazali Davida Dema kolo Yesu apambola bino. Partagez vidéo bana na nzambe partout bazali balanda biso tokabola iloba ya nzambe na tamuke oyo nzambe apesi biso na mokolo ya lelo. Bien-aimé, dimanche à liboso ya mois de septembre, nous sommes dans la joie pour glorifier, pour prêcher l'évangile. Parce que la Bible déclare la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Undima ezali ko uta na katna ko yoka na tangu yona ngai tuzali ko yoka maloba ya nzambe. Dieu nous a fait du bien. Nzamba sali biso vraiment bolamo okota na dimanche ya liboso ya mois de septembre. Yango na tangu nyonso tangu tuzali ko batela maipai ya nzambe. Nous ne cesserons jamais glorifier bolamo na ye. Nous ne cesserons jamais ko reconnaître que yazali souverain. Ye azali nzambe oya simbi milemo na biso oya zobatela biso oyo azali ko fongola ba porte pe te biso toleka oya zobundela biso bitumba na butu pe na moi to pesi nzambe wana. Merci pona dimanche malamu dimanche kitoko dimanche ya liboso ya mois de septembre. Tika nzamba pambola yo bien-aimé yo za kolanda ngai tika nzambe amona yo nzambe akanisa yo nzambe apambola yo na pokwa lelo bien-aimé. Nzambe nazo te yo na pokwa lelo azali nzambe alemba na kelo kote azali nzambe oya yaka na secours ya vie na biso. Tomoni bato mingi oyo na bomo ina bango na kati ya bapasi na kati ya koluka solution nzambe wana yaki na solution na vie na bango. Eloko leki nzambe bien-aimé ezali te nazali ko rassurer yo na pokwa ya lelo nazali ko rassurer yo na après-midi ya lelo kezala na confiance na nzambe likia epai na nzambe talela nzambe na libota na yo, na vie na yo, na bana na yo, talela nzambe, reconnaître grandeur ya nzambe. Yeba eke, bien-aimé, liboso ya nzambe, yo zali koluka okomona yango. Oyo zali koluka, bien-aimé, eko pesa mela yo na bopete nyonso. Parce que nzambe na zote ya yo, azali nzambe ya solution. Azali nzambe ye alemba na kelo kote. Bien-aimé, même aux cas na déception, même aux cas na passe na kati na motema, même aux kati na maladie, ou les autres tungi sa vie na yo. La situation est demeurée na yango tamulayi. Na zolo bana yo ko bangelo côté. Dans les temps difficiles oyo bana na nzambe to kotaki na kati na yango depuis mars, avril, mai, juin, juillet, août to kotika pe to koti septembre. Depuis ba temps difficile oyo to leki na yango, na zali ko rassurer yo que Bible bina biso avec Dieu, dans sa présence, bien-aimé, impossible et comme possible. Dans sa présence, bien-aimé, dans le Seigneur, tant que tu as s'approcher de la présence ya Nzambe, kolo wana yaka na secours ya vie na biso. Nzambe wana atelemaka pe ya salaka. Ya mona zolo bana yo muto ndima Yesu, yo muto zo servir nkolo na moment lokola oyo ko banga te. Yo muto zali kolela na kati ya motema na yo. Na yo maloba espoir, na kumi maloba ya consolation, na kumi maloba oyo eko pesa yo elika epa ya nzambe, eko console motema na yo, eko talisa grandeur ya nzambe oyo azali, oyo biso tozali ko servir pe tozali ko lipia. Nzambe wana amona yo pe apambola yo. Bien-aimé, dans le Seigneur nazo kota na message na ngai, na moment lokola oyo nazali ko bonde la pe ko kota na message na ngai, na ko tarde te pe te bana na nzambe bayoka liyoba ya nzambe. Nkolo azali malamu tozo bondela nkolo. Nzambe na pesi yo merci papa na lola na tondi bon nzambe na yo na yeli boso na yo oya sala likolo pe na se nzambe oya pesa ka bomo nzambe oya batelaka nzambe oya protejaka oya witi na biso depuis Seigneur de gloire to kotaki na kati na ane oyo mokonzi ane oyo ezalaki ane moko difficile
anemoko ya pasi, anemoko nkolo nangai, bato ebele batiki biso, bato ebele Seigneur de gloire, bazana kati ya minyoko, bazana kati ya maladie, mais tolobaki malamuke ane ezali ane ya grâce, ezali ane ya faveur. Tu nous as protégés, tomoni bolamu na yo nkolo nangai, o épargné bamingi na ba danger, o etelemaki liboso na biso. Yango tolobi ete yo zanzambe, to pesi yo merci pour notre kota septembre, Père éternel. Te pesi yo merci pour notre battre la bana mabota. Te pesi yo merci pour notre santé, Seigneur. Te kumisi bon zambe na yo, te pesa yo nini kolo. Ilo to ye liboso, ya trône de la grâce, to ye liboso na yo, pour notre yoka o ezali maloba na yo zambe. Antiki bandeko nyonso bazali kolanda biso, na premidi ya lelo na maboko na yo. Tika molimo na yo etouché motomoko, molimo na yo e visité mwana na yo moko na moko, oyo bazali kolanda biso Père éternel. Ozali zambe peyo kotika la zambe. Na telemeli bokonzi nyonso, ozali contre na volonté na yo, na incrédulité ya voyage de pensée, et que ne mosika au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zala réponse Seigneur pour na motomoko, oyo azolanda biso na premidi ya lelo. To pesi yo merci, et to komisi bon zambe na yo, na kombo na Yesu Christo, oyo azali nkolo pe mobate na biso. Début jusqu'à la fin, to confie na yo, dans le nom de Jésus. Amen. Bien-aimé Nzambe azali malamu, Nzambe nazote yo na premidi ya lelo. Kolo aza merveilleux. Na pesi Nzambe merci. Pona makambo ya sali pona ngai na tongo ya lelo. Na déplacaki ma muke. Oyo ezalaki efali na kutana na ndeko moko oyo azalaki na situation asolola na ngai. Oyo ezali témoignage nazopesa na makambo Nzambe asali na tongo ya lelo. Vers 10h, 10h30, nazaki na mutuka nazokumba na uti pour partager na ndeko moko azalaki vraiment azalaki na besoin fallait na bonde la ponaye. Après avoir prié pe ko sunga ndeko yo na kati na kozonga tango nazolinga na kota na kati ya chemin pona bana kozonga na nzela natali na droite na ngai camion moko ezali koleka te ezali koya pete. Tant on a regardé na gauche na ngai camion pe ezali koya te. Bien aimé, pendant na zone sur regard na ngai na droite pour natala double checking camion ezoya te. Tant on a zone lâché embrayage ya voiture ya ndenge ya mutuka pona kende liboso na ngai moto atelemi. Bien aimé, Zamba za merveilleux. Ils te feront la guerre. Et bakolonga binote. Bako chamo tambo le bosso na bino. Bako échouer. Bako zo échec. Pourquoi? Parce que les hommes motomo ko azo contrôler biso. Voilà pourquoi eux azo battre la biso, azo protéger biso. Situation oyo ezalaki soki Nzambe intervenir ki te, il n'y a vraiment pas si. Mais nous avons confiance à l'Éternel. Obima biso Nzambe azalaka na biso pe kozonga na biso nkolo aza na biso elongo. Tango tozokota mwa kotika yango na maboko ya Nzambe. Toyebi eloko tozosala totelema na kati ya bonzambe pe tozoservi Nzambe wana dans un esprit de sacrifice et de crainte de l'Éternel. Bien aimé, un homme apparaître liboso ya camion mais azalaki te. Pendant que nazolinga na kota na gauche na ngai, un homme apparaître liboso ya mutuka. Mais Nzambe aza merveilleux. Makambo nyonso eleki malamu, eloko moko esalami te, na rendre gloire epai ya nkolo. Dans les temps difficiles lokola oyo bien-aimé, il faut toyeba ete rien n'était possible à Dieu. Oyo ezali thème na lina partager na yo na poko lelo. Rien n'était possible à Dieu. Moi, tant que nalingi na kabola na yo, na ebike na kumbeli yo maloba ya consolation, maloba ya espoir, pour na koyeba na vie na yo que rien n'était possible à Dieu. Dans sa présence, rien n'était possible à Dieu. Et loko moko ezali impossible pa ya Nzambe ezali te. Même temps ezali difficile. Même temps, ezali nakati ya pasi, rien n'était possible à Dieu. Si vous croire na nazo bisayo loba amen. Et si vous allez nandako loba amen.
Si vous avez la voiture, le bas, amen. Amen. Rien n'est possible à Dieu. Nzambe soka promettre yo, bien aimé, à continuer à garder yo, à continuer à soutenir yo. Et ça qui vient, on a dit Jacob, oyo Nzambe a changé qui identité na ye. Jacob oyo a senga qui est pas Nzambe. Tangu Nzambe a kutana ki na ye na esika oyo pongi sala ki ye alali pe amoni ba ange bazali ko kita bazali ko mata. Alors esika oyo ezali redoutable. Esika oyo Nzambe azali awo. Mais la kati ya kokende na cet homme oyo Nzambe avant que Nzambe prometaki ye makambo minene. Nzambe ayebisaki ye na kozala na yo, na kobatela yo, okende na yo pe kozonga na yo. Nzambe ayebaki ke nzela oyo azokende ezala mikakatano ebele. Nzela oyo akoti oyo azali ko marcher ezali na makambo ebele na kati ya nzela wana. Mais lokola ngai na bengi ye, lokola ngai na poni ye, lokola ngai na yebi ye malamu, ngai Nzambe wana na kozala na elongo. Voilà pourquoi asalaki prier de pa ya Nzambe. Ayebisaki Nzambe. Alobi na nkolo, soki yo kobatela ngai na nzela oyo nazokende. Soki yo ko protéger ngai. Bien aimé, Dieu exauce la prière. Nzamba yokaka mabondeli. Nazoyebisa yo. Libelobi, na mukanda ya proverbe, Dieu connaît les jours des hommes intègres. Nzambe ayebi mikolo ya bato ya sembo. Dieu connaît les jours des hommes intègres. Moto moko akosala yo mabe te tant que yo ozali na loboko ya Nzambe. Moto moko te akotia bambiskade liboso na yo po yo koya na kati ya bambiskade wana tant que yo ozali dans la main de Dieu. Ayebisaki Jérémie, ils te feront la guerre. Mais bakolonga yo te. Je suis avec toi pour te délivrer. Pour te délivrer yo. Oui, bien ça la esengo. Et ça la plaisir na motema tant yo zo kosala la Nzambe. Tant yo zali mwana na Nzambe. Tu sens dans ton cœur que Dieu est avec moi. Nzambe azali de notre côté. Nzambe azali na côté na ngai. Bien aimé, c'est esengo. Okozala na mbongo, okozala na bandako, okozala na bilamba, okozala na nyonso ya mokili, mais soki yo za na Nzambe te, eza pasi. Okozala na nyonso oyo mokili ezali na yango, okopesa mela yo, mais soki le Dieu le Père, celui qui a fait le ciel et la terre, aza na côté na yo, aza na libota na yo, aza li Nzambe na yo, bien aimé oza moto esengo. Bana na yo bakomitungisa mate. Yo moko komitungisa mate. Parce que Dieu, maître à l'icolo, peut mettre assez. Celui qui change le temps et les circonstances. Yé azalaka na temps oyo bisuzana yango te. Na temps ya mokili a dépendaka na temps ya mokili. Zambo nazote ya yo. Azali mettre à temps, puis azali mettre à circonstance. Circonstance nyonso ko ya na vie na yo, ya azali mettre na yango. Temps azali babe ya temps ya mokili. Nakozonga lisusu na kati ya malobo na zoloba. Tant na okena zokota na développement, nakozonga na kati ya malobo na zoloba. Azali mettre à temps, puis azali mettre à circonstance. A dépendaka na temps oyo. Yonanga tozalité. Mettre à temps et mettre à circonstance. C'est lui qui change le temps et les circonstances. Nzambo nazote na pokwane. Jacob a sengi Nzambe alobi nazokende. Mais na sengi yo batelanga, soki yo bateli ngai, soki yo protéger ngai, soki yo garder ngai Seigneur. Nake na kimia. Pe nazongi na kimia. Soki yo pesi ngai lipa ya kolia, soki yo pesi ngai biloko ya kolia Nzambe, na tamboli na kimia, pe nazongi na kimia, yo kozala Nzambe na ngai.
libanga oyo nga nazali ko wendre yango libanga oyo na chemo tuna ngai ekozala maison de Dieu ekozala ndako ya Nzambe esika oyo ekobenga ma Bethel la maison de Dieu bien-aimé na kovanda likolo na place ote Jacob akendeki aprometaki Nzambe alobi na kopesa moko na zomi na oyo kopambola ngai Nzambe azali Nzambe ya ba promesse ndenge na te ya kapena lobaka na bino pe azali Nzambe ya ba alliance Jacob ayebaki nzela azokende ndenge ezali te mais akei na kimia na kati ya kokende na ye akutani na situation difficile oyo ye ase retrouvaki na kati na yango combien de fois noko na ye Laban leki ya mama na ye propre yango nalobi bakomba mosusu eutaka nango na libanda te bien-aimé ta mosusu na propre famille ta mosusu na bao bazali entourage na yo bakomba mosusu eyaka na kati ya vie na biso yo koyeba te mais teme nazo partager na poko lelo rien n'était possible à Dieu et loko ezali impossible et pas na Nzambe ezali te. Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible dans la zone de Nzambe. Tout est possible dans la zone de fermeté. Où il y a croire dans ma promesse de Nzambe. Bien-aimé, cet homme, je dis si je suis à Koutana qui n'a yango, 10 fois m'a trompé yéna nokonaï. Jacob, Nandakou ya Laban a sali 20 ans. A sali 20 ans Nandakou ya Laban. 14 ans. Oyo, il a travaillé Nandakou ya Laban pour Azwa. Moi si Oya Keneki Kobala, Maloba qui peut Azwaye, il faut ça 7 ans. Rachel. Azwa Rachel, ma pesi Léa. Pour la Rachel, on avait à 7 ans. 14 ans. Il y a travail pour Azwa Moté Manel. Ceux qui ont eu 14 ans, plus 6 ans, Oyo, il y a travail Nandako ya Laban, ça fait 20 ans. Oyo, Jacob Nandako ya Nokonaye a travaillé. Mais Zambe, Lokola Zali Zambe. Nzambe lokola aveyaka likolo ya ba promesse na ye Nzambe oyo nazoteya yo bien-aimé abosa na kate azali fidèle na kati ya alliance na ye soka promettre yo kozwa mwana soka promettre yo kobala okobala bandoki ya famille bako se multiplier 50 fois 20 fois 100 fois oyo aloba likolo ya vie na yo eko s'accomplir. Nzambe nazali kote ya yo azali Zambe ya alliance pe azali Zambe ya promesse azali Zambe oyo agardaka fidélité na ye agardaka alliance na ye de génération en génération oyo azana yo azana bana na yo na opesa Nzambe merci azali Nzambe. Nazopesa Nzambe merci pour la maman moko ndeko moko ya mobali oya comprendre Nzambe na otei. Nzambe ya zana yo wana Nzambe ya bana na yo. Auzana Nzambe ya bana na yo. Yo kozana na kati ya mboka wote kene quelque part. Bango bakotika la Nzambe mama na biso azali ko salela. Nzambe tata na biso azali ko salela. Bako tambola na kati ya kobanga Nzambe bakomona bolamu ya zana. Abenye le Dieu d'Abraham, d'Isaac et le Dieu de Jacob. Oya zalaki na Abraham, yewana zana Isaac. Azaki na Isaac. Yewana zaki na Jacob. Yewana Nzambe wana azotambola na Jacob. Yamwamuli Jacob azoloba ke le Dieu de mes pères, Nzambe ya batata na ngai. Le Dieu de mes pères, Nzambe ya batata na ngai. Soki oke na ngai na kimia, pe ozongi na ngai na kimia, okozala Nzambe na ngai. Nako salela yo. Nako pesa 1/10 na bozu oyo pesi ngai, nako remettre pa ina yo.
20 ans na ndako ya noko na ye asali ye otolobaka bisala sala 10 fois azo changer aza kokosa ye 10 fois aza kotrompe ye afuta ye Jacob a récupéré biloko na ye akosi ye 20 fois donc pendant 20 ans mais 10 fois oyo azo changer salaire na ye mais Nzambe aza mona makambo nyonso. Dans sa présence rien n'était possible à Dieu. Si vous avez la présence ya Nzambe ndeko na ngai molingami yaya na ngai ndeko na ngai mwana na ngai onazo te ona tongo ya lelo bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur, rien n'était possible à Dieu tant que yo allez vivre, tant que yo allez otelemi la présence ya Nzambe. Bien-aimé, moto mokote a changer destinée na yo oyo Nzambe aloba na vie na yo eko s'accomplir. Ata bako changer yo ndenge la base eko changer Jacob après ça oyo te azwa oyo te mais destinée à Nzambe likola vie na yo eko s'accomplir. Zamba malam tellement Dieu est bon, on a prêché yo na poko lelo. Bien-aimé, Nzamba ye ko yebisa ye, Nzamba ye ko lobela Jacob alobi na ye bima na ndako ya Laban, retournez na mboka na yo. Nzambe a ordonné à Jacob. Dieu ordonna à Jacob de retourner à Bethel. Genèse chapitre 31 verset 1 à 3 kokita. Nzamba lobi na ye azonga. Alors l'Éternel dit à Jacob, retournez au pays de tes pères, dans ton lieu de naissance, je serai avec toi. Retournez. Et ça n'a pas tout le monde Nzambe a eloniaka bango musika na biso. Et ça n'a pas tout le monde tango bazali ba obstacle na destinée ya Nzambe likolo ya vie na yo. Ya destinée na yo. Nzamba kolongola bango, au kabola yo na bango. Pona nini po ete makambo ya loba pona yo et s'accomplit. Comment na kamabete, comment na mabete. Tamsu mutumoko yo linga. Mutumoko zaka proche na ye. Mais biso ba totam surtout vision na biso ezali otozo mona boy. Or notre Dieu azo mona au-delà, azo mona mosika, azo mona liboso. Nzamba azo mona ke mutu na soka azo continuer pour s'attacher na yo. Makambo ya loba pona yo e osimba te. Mutu yo kangami na ye. Azo kanga lipamboli na yo. Azo bloqué destiné na yo. Ezala motomoko il fallait na vie na yo. Nzambe fa pambola motomoko nzamba pamboli ya na vie na yo. Azala mobali ya destiné na yo. Azala mwasi ya vie na yo. Mais yo mwasi to mobali. Ozo yeba te ke milliers oyo vandi. Et si ka yo vandi blocage sur blocage makambo ezo simbate ozo fana na bato moko yo bazali la porter malheur na yo bazali ba la ba ya vie na yo oyo balingi te yo s'épanouir balingi te yo fungama mais tellement ozali aveuglé tellement ozo comprendre te ozo continuer ko demeurer na bango. Mais heureusement baoyo bazali dans la main de Dieu baoyo bazali les enfants de Dieu les enfants légitimes ya Nzambe oyo nkolo ayebi Nzamba longola kabango na kati ya bakamaradi ya mabe. Nzamba binisa kabango abinisi bango po bakota na destinée na bango. Okozwa ka Abraham Nzamba lobina ye va-t'en de ton pays, de ta patrie, de la maison de ton père. Bima. Parce que Nzamba prépara ki ke yanzela na ye mabota ye pambola manazela na ye makambo minene sala manavi na ye nanzela na ye batu musu ba bénéficier na grâce pe na faveur. Abraham hésita quitter abimaki oko se retrouver na kati ya milliers ya batu moko
Batouana, vina bango evansaka te. Mais yo tellement sentiment ezali. Yo tellement sentiment ezakati na yo. Oh, liye kotika bango te. Mais bazali bato bazo faire retarder la promesse ya Nzambe na kati ya vina yo. Mais Nzambe defazolo bisa yo. Defalo belaka yo. Tamusuna nzela ya mwasi na yo. Tamusuna nzela ya mobali na yo. Bima na kati ya bakamarade wana. Okendaka kovandi kuna bolobaka masolo moko ezanga nango tina bima na kati ya bamilie wana. Mais tellement ozo comprendre que Nzamba ye pa ya Abraham, pardon, pas ya Jacob. Nzamba a ordonné à Jacob à quitter maison à là-bas. Cet homme a quitté Abani Kozonga. Il est mis dans le Seigneur. N'a parlé qu'il y a ma cambo la semaine passée. N'a parlé qu'il y a mardi passé, il y a quoi bien. Mais tant que cet homme a zali Kozonga, azalaki na akutaki na situation mibale. Na lingi soleil se paraître na vie na yo na mois de septembre autopoti. Na lingi oyeba que rien n'était possible. Ya bato baza na loboko ya Nzambe. O baza na kati ya promesse ya Nzambe, rien n'était possible. Na lingi loboko ya Nzambe et se manifester na kati ya vie na yo. Nzambe abimisa yo bisika yo zali. On comprendre bien aimé. Ce qu'on mitiki na maboko ya Nzambe et lo comment kozala impossible pendant les alité. Nzambe za malam tellement zali bien. Le Seigneur est merveilleux. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac, on a zali côté yo. Nzambe ya salalo la paix mokili. Tika localiser aussi ka yo zali. Jacob azonga ki nanzela. Bien aimé dans le Seigneur. Mais tant Jacob azongi, bien aimé, tant Jacob azongi. Akutani na obstacle ya Esaú, oya zaki pe koluka, azaki na recherche na ye, a bomaye, a détruire. Là-bas, si katikalaki, abandi kolanda Jacob, parce que Jacob abimaki na ndako ya là-bas, na précipitation, parce que azwaki mwasi na bana, abandi kobima. Na Nzambe aza merveilleux. Réconciliation et salami entre Jacob et Esaú. Mais avant, Jacob a réconcilié avec Esaú. Zamba a changé l'identité. Zamba a pris l'identité mon sous Yassika. A coutani la ange de l'éternel. Oyo, Babadiko Bundana Jacob. Jacob a saisi Yalobi. Nakotika yote soki yo pamolinga ite. Bien aimé, persévérance na yo. Persévérance na yo. Ego koti sa yo na destinée. Ego koti sa yo na katia li pamolina yo. Christ a lobby, le royaume des cieux, et comme il violent, ce sont violents de Bakota, et comme il est difficile, le royaume des cieux, Bokonzi Nzambe, et comme il est tellement difficile, ce sont des violents, Bato Oyo, Bazali Bato ya Molende, de Bako, Kota, Bako parvenir dans Katinayam. Ils ont la foi, ils ont la fermeté. Il n'y a pas que rien n'était possible. Simba Jésus-Christ, Simba ma promesse ya Nzambe. Croire na Nzambe na zote yo. Ndima ye na kati ya vina yo. Bien aimé, okomona oyo zo banga. Oyo zo mona ko simba te. Inazo bana ko simba ya. Ozo okoma ko banga na kati ya vina yo. Est-ce que na ko koma tina décembre? Est-ce que bana na ka ko za protéger? Rentrée scolaire, bana bazo zonga lundi out. Est-ce que toko matina décembre okoma motukumi ko banga pour la situation oyo et comme na kati na mokili. Mais Nzambe promettait que Jacob na kozala na yo, je serai avec toi. Na ko battre la ko kene na yo, pe na ko battre la ko zonga na yo. Le Seigneur est tellement merveilleux. Rien n'était possible à Dieu à saisir un Johan. Bien aimé, dans sa présence, impossible comme possible. Dans sa présence, rien n'était possible. Naba oyo bazali ko se confier dans Nzambe. Kombo na yo nani, kombo na Jacob. Ako benga yo lisusu Jacob te, abengi yo Israël. Bien aimé dans le Seigneur, il a posé une question. Pourquoi lui koyeba kombo nangai? Zamba za merveilleux. Zamba zali merveilleux. Il me le dit, Jacob,
a béni place wana na kombo ya peigné. J'ai vu Dieu face à face. Que mon âme est allée sauver. Mon lit, mon âme est allée sauver. Ba pessier identité mon sous. Ba pessier identité mon sous. Jacob abandi ko kende alaki identité mon sous. Abandi ko kende na zela pa kende ko kutana nande. Il bi tango azul marche abandi ko kende le soleil s'éleva. Mo ebini. Belanda. Zoka Jacob tango abimi na ndako ya Laban. Sa femme Rachel avec ozwa banzambe ya papa na ye ache na kati ya biloko oyo bazoke. Bien-aimé dans le Seigneur, tango yo zali ko ya, tango yo zali ko salela nzambe, tango yo zali na présence ya nzambe, tango yo zali kati na nkolo, kati na Yesu Masia, yo yepa ya nkolo, yeba eloko nini yo memi na kati ya vie na yo. Nzambe alobi na Jacob, bima, retournez dans la maison de ton père. Nzoka Rachel sa femme, oya lingaki, oya kene ko bala, azui banzambe ya papa na ye, amemi yango na kati ya biloko bazaki na. Nzoka Laban wazolanda Jacob, azolanda Jacob pe na Elikia, que Jacob azui biloko, azui banzambe na ngai. Azui bikeko na ngai. Jacob azui bikeko na ngai. Azui biloko na ngai. Ngai fona kenyena détruire Jacob. Pourquoi banzambe na ngai azui yango? Et on a vu ça dans le lobby. Dira moi moi doute on a outil côté à l'école na la justice de Dieu. Être juste devant Dieu. Et foutaka. Bien-aimé, okoza na kati ya ndako, okoza na esika oyo ozovanda, ezala bato mosusu bakotisi biloko ya mabe na kati ya vi na yo, bakotisi biloko mabe na kati ya ndako na yo. Nzambe oyo ozoservi avec fidélité, avec crainte, avec justice, ako défendre cause na yo. Jacob a évité. Jacob azozonga a convaincre bango tozonga. Nzoka Rachel akekozwa biloko ya papa na banzambe bikeko ya papa na ye a bombi na kati ya biloko na ye badoke. Il y a beaucoup des enfants de Dieu oyo bazo servir nzambe ne baza na kati ya bizambi zambi, baza na kati ya makambo bango ba bombi na kati ya vina bango. Yango zo mona monde à ténèbres, ils ont continué à localiser vie na yo. Monde à ténèbres, ils ont continué à tirer ba piège, ils ont continué à tirer ba bâton na kati ya chemin na yo. Mais ce qu'on a juste, peu importe ma bâton ma kotia na zela na yo, oko sauter am et ko leka. Oko za nul et sans effet. Zambaza merveilleux. Le Bible de Simiso. Tango landaki Jacob a émissé mais pourquoi tu m'as fait comme ça? Pourquoi nous salinga bon? Ozui banzambe na ngabite, ngana zui banzambe na te. Luka na kati ya biloko na soko ozui oyo nyonso yoko zwa, oyo nyonso yoko luka zwa. Azaki si, Jacob azaki si na kati na ye. Ke aza juste liboso ya nzambe. Et loko moko ya fraude na kati ya vie na ye zalite. Laban kotaki na kati ya attente ya Jacob abandi ko luka. Aye na tante ya Jacob abandi ko luka abandi ko fouiller na batu na ye oya yaki na bango baluki na kati ya tante ya Jacob bazui le côté. Boni mutu aza na relation malamu na nzambe azaka siri. Ilo banga na nzambe bakoma kosala na nzambe ko banga banga na kati ya vie na bango. Pourquoi? Parce que ye moko yebi identité na ye. Que vio na menaka, vio na zo servir na nzambe eza malamu te. Mais rien n'était possible na ba oyo baza na relation malamu na nzambe. Rien n'était possible à Dieu. Dieu est capable, bien-aimé, ya ko kumba yo na bisika oyo bato bakwa mokili bakofungola monoko makamwe. Abikaka ye, kaka bana na ye bakobi na sika oyo. Kaka ye nzamba tomboli yebo. Kaka Dieu est capable, bien-aimé, ya okangisa ba yinina yo monoko. Yo, il faut être juste devant Dieu. Moto azali juste devant l'émotion ya nzambe. Moto azali ko croire na ba promesse ya nzambe.
abanga keloko te. Laban koti na ndako ya Jacob, na tante ya Jacob, abandi koluka azwi eloko te. Ake na tante ya Léa, mwasi na ya liboso, Léa. Pendant que na ndako ya Léa, na tante ya Léa aza koluka, Rachel akei azwi banzambe wana. Rachel ebeke ye moto abombiam. Ake azwi bikeko ya papa na ye, ake komatsango likolo ya Chamon. Likolo ya Chamon. Ache yango na kiti ya Chamon. Ale yesu ko ya avandi likolo ya bikeko wana. Abombi yango. Bien-aimé dans le Seigneur. Eloko nini yo bombi na vi na yo. Oyo Nzambe azo sepele na yango te. Makambo nini oyo caché na kati ya vi na yo. Ezali porte malheur. Ezali ba porte yo ezali ko fongola. Biso moko to fongola ka ba porte ya vi na biso. Totanga verset moko na Biblia. Le Seigneur est tellement bon, bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe azali malamu pona biso, Nzambe onazotea yo azali tellement bien, azali tellement merveilleux, azali Nzambe oya yaka na secours ya vie ya bana na bato, azali malamu. Totanga na Luc. Luc chapitre 1 verset 37. Et puis tokotanga na Romain. Na Romain chapitre na yango 18 verset 32. Le Seigneur est bon. Dans une Luc chapitre 1 verset 37. Donc, chapitre 1 verset 37. Car rien n'était possible à Dieu. Ah, c'est quand on a partagé notre propre nous. Mais nous avons une histoire de Jacob pour comprendre que ce qui m'a promis, c'est ensemble les années 4 naïo. Motomo côté à côté le menayo, même dans le parcours et chemin, rien n'était possible à Dieu pour accomplir ma promesse au Yokolo, alors pour la vie. Oso banganim, oso craindre nim. Rien n'était possible à Dieu. Naba oyo bazali na relation na Nzambe. Nzambe bazali prêt pour défendre cause la maman. Tout autour na yo, na kati ya ndako na yo, et quand na bateau yo, ba kotisi biloko mabe, baza na relation mususu na libanda, mais et quoi atteindre vie na yo te, parce que vie na yo zali protéger na Nzambe wana. Rien n'était possible à Dieu le Père. Ce qui est dans Romain, lui qui n'a pas épargné son propre fils, mais qui l'a livré pour nous tous, comment ne nous donnera-t-il pas aussi toutes choses avec lui? Nzambo nazote yo, il est capable ya kopesa yo eloko yo zali koluka. Soki aboya ki kotinda Jésus te aya na sena moyo. Andimi a livré Jésus. Andimi Jésus aya na sena moyo pona yo, pona sali na yo. Pona kolongola yo na kati ya boum, kolongola na kati ya mabe. Lui qui n'a pas épargné son propre fils, mais qui l'a livré pour tout. Pour nous tous. Comment Nzambe wana a pesa yo te, a visité vie na yo te, a protégé ta vie te. De fois tovanda kana kati ya mili ya bato moko oyo bazali na ba communication ta musuna bato ya libanda yo yebi na yote mais quelque part porte moko brèche moko ezali ya kofungwama mais lokola yo ozali juste pas ya Nzambe bien aimé Nzambe akotika te libota na yo bakota na kati ya makambo ya moto lobake oyo akotimola libolo ye mwa akota. Nzambe azali merveilleux. Rachel a bombi ba Nzambe ya papa na ye. Là-bas Luki a monité, a Luki nengenyoso a monité. Mais zalaki malamu te. Mais Nzambe lokola azana Jacob, Nzambe lokola azaki na cet homme otobengi Israël, azaki na Israël parce que identité na ye changeaki. Vie na ye komaki susu ndenge azaki liboso te. Akomaki na vie moko ya bonzambe na kati na ye. Voilà pourquoi après rencontre naye na frère naye Jacob nani Esaü Zamba yaki pa naye alobi ôtez de Dieu des étrangers
bolongola banzambe ya bapai nzamba ye lisusu pa na ye après avoir ko se réconcilier ndeko na ye nzamba ye lisusu pa Jacob ayebi na ye ke ayeba Israël parce qu'identité changeaki ôter les dieux des étrangers oyo ezali au milieu de toi nzamba amonaki déjà les dieux des étrangers ezali wana Rachel a caché banzambe ya bapaya baza na kati ya Jacob. Mingi na biso tozaka biso moko porte malheur ya bavi na biso ya ba famille na biso. Mingi na biso tozo servir nzambe mais to servir nzambe na deux faces. Makambo zo koma impossible pa na biso parce que tolingi komitika na kati ya plan ya nzambe te. Mais liboso ya nzambe onaote yo rien n'était possible à Dieu. Nazote yo nzambe ya exosaka ba prière. Awa sika tuuti kotanga. Bazo parler la biso likolo na sacrificateur Zacharie. Oya koti na temple akende ki kwa bonde la nzambe. Nakati yako bonde la nkolo bien aimé dans le Seigneur. Amoni apparition ange ayebisi Zacharie. Ce qui est écrit dans la ligne, c'est quand on a dit, Tomati la 30, l'ange Gabriel lui dit, ne crains point, Kobangate, Zacharie, car ta prière a été exaucée. Le bon de l'inayo est comme pas yanzambe. Ta prière a été exaucée. Ta femme Elisabeth t'enfantera un fils. Tu lui donneras le nom de Jean. Rien n'était possible là-bas. On va dire qu'on se confie dans Nzambe. On va dire qu'on loue Nzambe et l'eau comme on est impossible et pour la bango les ta femme Elisabeth à cause de moi. Ta prière a été exaucée. Le bon, même si kabino di bon de pour la kate. Même si kabino mo na Nzambe, tant yo zali ko bondola, vous avez la relation na Nzambe, yeba été prière na yo eza exaucé pa yankolo. Mais et pas na Nzambe za ka temps, na temps convenable ya Nzambe. De fois na kati ya vie na yo zali ko luka quelque chose. Na kati ya vie na yo zali ko na besoin Nzamba sala quelque chose na kati ya vie na yo. Mais yeba que notre Dieu on azote ya yo azali Nzambe ya temps pe azali Nzambe ya circonstance. Ezala makamusu yo zali ko senge pa ya Nzambe na temps convenable ya Nzambe e ko ya pembeni na yo e ko pusa na liboso na yo pe ko simba yango e ko palper yango. Yango ko zala ka précéder bien aimé dans le Seigneur. Oyo Nzamba lo bapona yo ko kisama. Zela temps na yo, zela temps ya Nzambe. Awa ange ayebisi na Zacharie, alobi na Zacharie ayebisi yeboye, alobi ta prière a été exaucée. Libonde na yo ezali exaucé comme pa ya Nzambe. Ta femme Elisabeth t'enfantera un fils. Tu lui donneras le nom de Jean. Donc comme si on a vu ça qui dit dans alobi toyaka na kat na mokili toutaka na éternité. Et ça, bato mosusu baye na mokili baza na mission divine. Et ça na mission Nzamba président. Na se amoni. Et ça bana mosusu oyo tango ye na kat avant ye na kat na mokili Nzamba pesi les gens non. Nzamba pesi kombo. Na kena na partie ya ange avait dit que mona na ko bota ma ko benga ye Jean. Aza na mission. Ba définir mission on a bien. Na ligue 1 okomona akozongisa mitema ya papa et pas inabana. Mission na ezali a préparer au Seigneur un peuple bien disposé. Mais Nzambe à travers ange oyo ayebisi mama na ye papa na ye que bakobenga ye na kombo ya Jean. Yango moko musuta na zote na lobi bandeko. Yebaka kombo ni nozo pesa mwana na yo. Parce que na kati ya kombo eza identité ya vie ya moto, kombo ezali vie ya moto.
Kombo eza identité ya moto. Vie eza na kati ya non, na kati ya kombo vie eza. Moto akoza pe posséder na kati ya kombo o ya lati. Akoza pe porte ya monde ténèbre na kati ya vie ya moto. Ko pesa kaka bana na yo kombo te po omoni ke acteur wana ya film wana nenga za sala makambo te mwana nanga za kombo ya nani ya Johnny Walker. Parce que nani acteur wana nenga zo mataba montana zo kita upesi mwana kombo. Non, yeba ka le non nini ozo pesa. Batu mingi na kati ya vina bango pe vina bango koma na kati ya blocage pona nini pona no oyo bango ba porta mais wana ezali matea mususu oyo nkolo akotia kati na ngami kolobele mikolo zo ya liboso na kote yango inazo parler tango ange ici nani Zakari na kati ya nini ya sacerdoce famille que mwana wana kobota maba kopesa kombo isha izana ba mingi na biso oyo nzambe apesa bango le nom nzambe pa kopesa yote. Mais tant que chrétien mwana na nzambe otali yo kombo na ko apporter na kati ya vie ya mwana na ngai oyo za porte ya ennemi te. Tout le monde a changé l'identité à Jacob. Alors, il Jacob, ils ont symbolisé mensonge, ils ont symbolisé le kuta. Nzamba là, tu sais comment il y a Israël au bundi na Nzambe, paye au long. À mon lumière, j'ai vu Dieu face à face. Des fois, quand il y a vie na yo, il y a pas comment nous allons quoi apporter. Mais tout le monde est Zacharie Awa, bien aimé dans le Seigneur, a tout dit à poser ange question à lui, mais makambo eko sala mandengi ngai yo zomona ngai. Na mwasi na ngai Elisabeth, ba age to komi na yango. Comment yango eko sala? Alléluia. Alléluia, zamba zamba lam. A poser question à lui, mais eko sala mandengi ni. Ngai, ma femme, oyo tozali awa. Eko sala mela biso ndenge ni na ajo biso to komi. Na ajo yo ngai nazali na yango na ma femme mais makambo eko sala ndenge ni. Parce que to komi na ajo moko oyo to koki ko bota te mais eko sala mela biso na ndenge ni. Zamba za merveilleux. Zamba za merveilleux. L'ange lui répondit na 19. L'ange lui répondit, je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. J'ai été envoyé pour te parler, pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Ange dit, je suis Gabriel. Après c'est combo. Comment on a Gabriel? J'ai été envoyé. Na tindami pa ya Nzambe. Nzamba tindinga pa na yo. Pour na confirmer yo message oyo na confirmer yo makambo oyo e ko sala mela yo ko bande lo komo côté situation e ko sala mais yeba yango bien qui sera miwe okolobate okomi miwe okoloba lisusu te. C'est le chantant au ange azoi ça y est malobe kimi na monoko ya Zacharie. Pourquoi pour nini? On a doute. On a thème. Nga nazali na mwasi nanga tozamba mibande. Na mwasi nanga na age tokomi eko sala mena biso ndenge ni. Ange ici je suis Gabriel. Nga na tele makaliboso rien n'était possible à Dieu. Et loko moko ezali impossible pa ya Nzambe ezali te. Mais yeba tu seras miwe okolobate jusqu'à ce que makamone kokisa. Tango tuzali ko douter na ba promesse ya Nzambe. Tango tuzali ko tchatembe, tango tuzali ko douter na makambo Nzambe yebisi biso, il y a des conséquences. Ya wana bien aimé na zo bisa yo ko doutaka te na vie na yo. Zalaka mwana na Nzambe ozali ko croire na ba promesse ya Nzambe. Oyo Nzamba loba pona yo, peu importe la situation et qu'on sera bouleversé. Makambe ko kota nenge pandémie ko tina mokili. Ma situation ko Nzamba loba na yo ni, loko ni Nzamba loba na yo.
Nini zamba loba na yo, mingi lelo ba perda foi, mingi lelo ba koma na ba doute na mitema na bango. Mais na zolo ba na yo, rien n'était possible à Dieu. Même dans les temps difficiles, ils ont un bateau bazo bala bazali. Même dans les temps difficiles, ils ont un bateau bazo soma mapango bazali. Même dans les temps difficiles, ils ont un bateau mususu pe bazali ko simba misolo. Même dans les temps difficiles, nous allons continuer à pambola. Nous allons continuer à garder. Nous allons continuer à protéger. Même dans la biso, nous allons continuer à partager. Tant difficile et pas ensemble de l'autre côté. Mais quand nous avons gardez foi. Crois seulement dans eux ensemble de Seigneur. Aïe ça que Jacob n'a pas battu la yona ko kenepe na ko zong. Au moins pas dans Zambé. Yo ko na ba calcul te menza be ko zala ningi nini mais e ko zala ningi non crois seulement mais makama ko ma ningi nini libana ma ko ya ningi nini mo sala mona ko so ningi nini Zambe makama ko zala ningi nini te et pas na Zambe crois seulement toujours marcher na ko mona te toujours marcher na kati ya ko croire na promesse ya Nzambe. Ya moni bien-aimé dans le Seigneur, des choses de Dieu, les attendent sur la temps où ils ont ici pour la nuit. Na temps fixé. À cause de l'incrédulité, à cause de doute, moi je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. Na telemaka et pas ensemble, j'ai été envoyé. Na tindamaki. Des anges sont des serviteurs. Mais il faut croire na Oyonzamba ici. Il faut tellement la fermeté au croire. Zamba lobela yonim yo monté. Zamba prometa yonim yo mosali nzamba. Yo mona na servante de Dieu. Zamba yebisa yonim. Et loko ni zamba yebisa. Et là comment ba doute na kati ya bomo na yo. Et là, comment ba doute, comment qu'on dit maté, ou comment qu'on sala makamusu na force, qu'on sala makamusu de tout na posa na yo, non, tika na nzambe, tika ta ya nzambe, na temps convenable ya nzambe. Yango moni, so que na Genèse chapitre 18 verset 14. Comment les trois anges wana obayeke pa ya Abraham. Tango ba yebisi, bazo na Abraham abike ta femme Sarah, akozwa zemi pe akobota mwana mobali. Sarah pe adutaki na kati na ye. Sarah pe azalaki na ko douter ko bete mais na ajo to komi na yango est-ce que to koki ko zwa bana to ko zwa mwana mais yoka ange wana na jeunesse tango Sarah azako douter na kati na ye alobi na Abraham alobi y a-t-il quelque chose qui soit étonnant de la part de l'Éternel? Au temps fixé, je reviendrai vers toi. À cette même époque, Sarah aura un fils. Genèse chapitre 18, verset 14. Il y a quelque chose qui soit étonnant de la part de l'Éternel. Est-ce que c'est le loco comme sans Zambé? Oyo so mona ke loko yo na ko so mon nini. Na ko so mon nini. Ozotala bato yo babali ngana na balite mena ko so libala nini. Tikela Nzambe pour la précité, ko précipiter te. Tikela Nzambe na temps fixé et pas dans Nzambe de temps fixé parce qu'il a contrôlé le temps. Maître, il y a temps, il y a circonstance. Il y a des choses, il faut y a na vie na yo, mais na temps convenable, na temps ya Nzambe. Yango zomona, bilo mususu ozozomona temps ya Nzambe te, ozozongo parce que ozolanda bato, apo ya koti boyenga pe na kota, po ya sali boyenga pe, kokota na ba compétition te, tikela temps ya Nzambe. Zona bato bakende libala bazonga. Zona bato basala libala bato baleba soso, baleba bomba taba, ba melina ninga grave. Fête moko ya kosakana te ba tchela YouTube. Bato nyoso mokima bazotala. Mais après une année, 2 ans, moi ça zongi n'est pas là-bas.
oyo kuna kene pas na bango. Tout le sentiment t'es bien aimé dans le Seigneur. Linga ozela tant convenable en Zambé. Awa yebisi bang ayebisi ye. Alobi, y a-t-il quelque chose qui soit étonnant de la part de l'Éternel? Au temps fixé, je reviendrai vers toi. Au temps fixé. Zela kata en Zambé na vie na yo. Kosala comment c'était pour moninga zo sala. Linga oyeba nino zamba chena kati na ngai. Linga oyeba na kati ya vie na ngai, na kati ya bombo na ngai, na destiné ya vie na ngai za nini. Kolanda batu pona kolanda te. Kokota na kati ya makambo yo, zamba tindi okota te me po bato bakoti, yo po koti wana. Non. Linga o consulter nzambe. Linga oyeba ngai. Nini o nzamba loba pona ngai. Nini oyo nzamba yebisa ngai. Vanda na kati ya ba promesse ya nzambe. Vanda na kati ya de. Yango moni bandeko. Mingi na biso tozali ko échouer. Mingi na biso tozokota tozali ko échouer. Mingi na kati na biso tozo ba déception. Pourquoi tozosala makambo na ndenge ya sentiment? Tozosala po moto asali nga pe na sala. Non, yo tuna nzambe, consulter nzambe. Nini nzamba yebisa yo sala. So sali makambo nzamba yebisa yo sala, okoresi. Batu batindika yo na kati ya mabete, balongolo na kati ya promesse ya nzambe, comme jeune prophète o nzamba tindi, autina bet na betani nzamba tindi pesa message zonga. Akepa apesi message. Mais le vieux prophète a eu que na kati ya vision ya nzambe. Ngai pe na moni ange ya nzambe. Mais ye nzambe yebisa ki. Ye l'Éternel dans albeki. Kende lia kende pesa message ko liate ko melate et puis zonga. Ko zonga pe na nzela oyo ya kite. Nzela oyo kena yango okozonga na nzela wana te, okozonga na nzela mosusu. Mais pesa message et puis zonga. Ko lalate, ko liate, ko melate, ko zonga na nzela oyo kende kina bote. Akeipe miracle salami. Azaki accompagné le miracle ya nzambe. Ezaki na yelongo. Pour la kotali sake, c'est un prophète prédicateur, un jeune prophète au nzamba tindi. Accompagné avec miracle. Mais Moutabomi enani, vieux prophète. Jalousie. Alandi ye na nzela. Ngai pe na moni ange ya nzamba yebisi ngai. Yoza prophète outi na Bethel ya ngai. Mais est-ce que vous avez un côté à Bethel? Nzamba yebisi ngai na lia te na melate. Et puis na zonga na zela na yakite. Non, on appelle na moni ange ya yebisi ngai. Ye nzamba yebisa ki ye me ko na bi ange. Confusion. Yebasika nzamba positionna yo, yebasika nzamba tiki yo. Et si nzamba tiki on est sika source de pamoli na yo, source de bénédiction na yo. Mais tant vous changer, olongwe awa, ok kuna. Mais si les pamoli na yo oyo nzamba bongisi, bien aimé, oko raté yango. Oko perdre yango. Rien n'était possible à Dieu, bien sûr. Mais tant yo zana kati ya promesse ya nzamba. Tant que vous allez respecter ma principe ya nzambe, rien n'était possible. Nabao bazako lukangolo. Kobangate, kosa la compétition en notre côté, vous avez la confiance ya nzambe na bomoy. Na temps fixé ya nzambe, li pamboli ne koya. Et puis tant aussi mbayambo, personne n'a kobote la yo. Ndiye malodi dans la Bible la bénédiction de l'Éternel, yango ne ezali ko ezako fulkisa. Et kokumba chagrin te na kati ya vina yo. C'est la bénédiction de l'Éternel. Ou ezali ko fulikisa kokumba bozwi, kokumba ebele ko fungwama. Et kokumba pasi na kati ya vina yo te. Zamba ko peso li pamboli te, o ezokumba makambo ya pasi na kati ya vina yo. Non, de feko ko ya. Ba temps difficile. Mais temps difficile elongwaka pe mutakoti na gloire. Jacob akei akutani na ba temps difficile. Oye sali ke nzamba bimisi na kati na yango.
Le malheur attend souvent les justes, mais l'Éternel a délivré toujours. Mais on peut demeurer dans la côté, comme David a le bilim. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car je sais que tu es avec moi. Quand je marche dans la vallée de l'ombre, je m'assis, non. Tant on a vendu la vallée de l'ombre de la mort, mais quand je marche dans la vallée de l'ombre, tant on a zali qu'on le cas dans la situation, nous avons la moto pandémie ou maladie ou koleka, nenge sida il est cas yango pe koleka, nenge cancer le qui yango pe koleka. Ne crains rien, Dieu est avec nous. Mais il faut vendre la carte ya ba promesse ya Nzambe et koleka. Parce que vous avez la carte ya vie à moto. Situation vous na kati ya vie ya moto, mais ce qui ozali na kati ya ba principe ya Nzambe, yo ozali na kati ya volonté ya Nzambe, ozozela ta ya Nzambe, lipambo na yo ekomeli yo na ta ya Nzambe, mutako botola yo lipambo le wana azate. Nto moko te akora vie yo na. Non, personne. Mais ce qui yo ozokela na ba compétition. Ce qui yo ozokela na ba compétition, apo ya zwinga pe fona zo. Ngape fona prouver, ngape fona la kisaye ke non, ngape nazana moto, ngape so ke na makambo ya ndenge wana bien aimé, yeba bien. Okene ko zwa moto yo kana kite na vina yo, aya na kati ya vina yo, oko simba moto. Okubandolo ba ke non, Nzambe pona yo tinele ngai Satana. Atinele Satana te, mais yo moko ozela ki ta ya Nzambe te. Yango Satana ila vina yo. Mais ce que vous allez tailler ensemble, même ici Abraham, est-ce que quelque chose qui soit étonnant de la part de l'Éternel? Est-ce que l'homme est comme il s'en zambe? Bien aimé, il y a un gars qui est comme moi, mais zambo na ote ayako comme moi te. Alors que tu as mutu na putulu, amemi ye na likolo. Alors que tu as mutu na se, amemi ye na likolo, amatisi ye na likolo. Zambo na ote ayako. A consola ka motema ya moto. Ayaka na consolation na kati ya vie ya moto. Abandona ka moto te. Bato bako kamwa yo un jour bako ba te nzamba za bien. Nzambo na ote za bongo. Oya kamu isaka tangi saka bato monoko. Babi o ka bana na ye. Est-ce que ça ka ye ezaye ye wana? Ye penda ye, bana ne penda ya bana na ye. Bakomi place bo, bakomi place bo. Ah, mais basali nini, wale za makambo ya Nzambe na bana na ye. Mais eza nini, eza makambo ya kisite, eza makambo ya Nzambe na bana na ye. Nzambe wana sala ka bongo. Alokotaka mutu na putulo ndenge ana zoloba. Alokotaka mutu na putulo abongisi ye, avandisi ye, pemeni ya bagra. Rien n'était possible à Dieu. Et l'oko ezali impossible et pas dans Nzambe ezalité. Soka tinda ki mwana na Yesu Masia. Kona balobi lui qui n'a point épargné son propre fils mais qui l'a livré pour nous tous. Comment eloko ezolu ke pa na ye azana ko pesa ye. Mais défend Nzambe pesa kabiso na temps na ye, na temps convenable. Parce que Nzamba il dit que quand soit apprécié sikoyo. Ou bien le point na yozo senga yango pour la compétition. Ou bien yozo senga yango pour prouver bato. Nzambe approuver mon côté parce qu'il y a Nzambe, souverain. Bon moyeza na maboko na ye. Kufa eza na maboko na ye. Richesse eza na maboko na ye. Pauvreté eza na maboko. Nyonso eza na maboko ya Nzambe. Nzambe approuver nyonso eza na bo Nzambe. Atombola kamoto pe akitsa kamoto. Ahiko tombola yo lelo bato bakamoyi. Ahiko longolo na kata situation moko elekeli bato. Natangi na Biblia awa na moni na Jean 9. Ba disciple wa moni garçon moko aza aveugle. Ba yeba yeba originalité ya aveuglement na ye. Pourquoi botama aveugle? Azaki comment on a été élégant mobali. Chaque fois bazo passé bazo mona ye az aveugle. Ba yeba origine
Il y a aveuglement na ye. Pourquoi botama na liboma na ye abima aveugle? Bah, il faut poser Jésus question. On dit Seigneur, est-ce que ça m'a bé à moi na wana? Nde sali ke abotama misho okufa. Est-ce que ça dit ba parent na ye? Ba sala mabe yango sali ke ya botama aveugle. Pourquoi m'a poser Christ question wana? Parce que ba yeba ki malamu ke selon loi ya Moïse, Nzambe azo sopa mabe likolo ya batata qui n'ont la 4e génération. Christ a fixé le regard par cet homme. Habité, a sali mabete. Mais a botama bongo. Nzamba linga ya zala bongo. Nzamba linga bibana mokili bongo. Izana kati ya volonté ya Nzambe. Na kati ya plan ya Nzambe. Nzamba linga abo abima bongo. Pour gloire ya Nzambe. Et se manifester na kati ya bina. Et Seigneur n'a biso sala ka mosala ya bou. Izana souffrance mosusu. Izana situation mosusu yozo le kanayango. Nzamba lingi yo le kanayango po kembo na ye moni sama. Gloire na ye se manifester na kati ya bina yo. Alors que précipité tenté, c'est la taille en Zambé, la temps convenable, tant qu'on élève yo, mokile ko kam. Zamba travaille toujours dans l'espace et à temps. Les raisons de Abraham alobine que libota na yo que le mosika na mboka moko na kati ya captivité, bakosa na 400 ans. Zamba sa déterminé nombre de jours où bango bakosa na kati Égypte. Et qu'on dépasse, donc Dieu a yébi bien-aimé dans le Seigneur. N'est-ce pas s'il y a 400 ans, ce qui est Israël n'est pas makasi, donc après 400 ans, Nganzambe na obmisama. Yango molita Nzamba bimisi bango après 400 ans. Oya yebisa ki pas Abraham. Même Pharaon azaki na pouvoir pour arrêter Israël. Soki Zambe a pamboli yo na temps convenable na ye. Bien aimé, motako ki disali pambola yo, motako ki tsayo azate. Motako stopper bénédiction na yo azalité. Yango na vie na yo, liyaka temps convenable ya Nzambe. Kolo nazana maboko na yo. Sala na ngai lo lendo lingai na zala. Na lingi yo moko memanga, yo moko kumba ngai selon volonté na yo. Oya koya na vie na ngai, oya koya na vie na ngai, azala oyo tindi, azala oyo mobali a destiné na ngai, mwasi a destiné na ngai, ya vie na ngai Seigneur. Na kota na commerce te pour na zo na moto moko azo tindi ka ngai, ndeko moko azo push ngai pote na kota na commerce. Ce que Nzambe a orienté yo, peu importe malheur qu'il y a dans la situation, au fond la porte brèche, on a toujours plus que vainqueur. Yango moni ba mingi, soki omoni bien aimé dans le Seigneur. De fato bandaka makambo biso moko, si matomani ko benga Nzamba ya. Nzamba ko uya na kati ya makambo ya banda kite. Ako ya na kati ya libala oyo te yo ke na sentiment na yo. Oke na sentiment na yo, na plaisir na yo, na makambo na yo, okoti. Si ba yango obanda ko ya ke non, Nzambe Seigneur otiki ngai. Non, est-ce que yo consulta ki Nzambe? Otuna ki Nzambe, obokena ki pona nzoto. Omoni nzoto sembe. Omoni wabilo do oyo pena do. Bien aimé Nzambe ko ya na makambo ya banda kite. Non. Jacob a eu sa Nzambe. Abi soki yo ke na ngai na zongi na kimia okozala Nzambe na ngai Nzambe elisi yeke na oke na ozala yo nana ke pa ya na pate metema moni vision wana atali habite esiko ezali porte ya lola esiko Nzambe azali ayebi kazo ke ne voyage ayebi ke chemin za molai mais a invité Nzambe alobi Seigneur soki na ke na kimia na zongi na kimia na kopesa yo 1/10 ya bozwi na ngai libanga oyo na pakoli mafuta ekozala monument ekozala ndako na yo Nzambe alobi na ye na kopambola yo Nzambe ayebisaki ye bongo alobaki na ye na kopambola yo Nzambe alobaki Nzambe abombi te Nzambe ayebisi ye na kozala na yo je serai avec toi
nakozala kaka na yo te, nakozala pe na postérité na yo, na bana nyonso oyo bakoya bakobotama epai na yo. Bien aimé, na kati ya vie na biso kobangaka te koloba vérité. Nzambe akoya na makambo ya akoya na kati ya makambo ya bandaki te. Yango moni mingi na biso zoli kozwa ba échec. Okosangisa biloko na yo na moto moko oyo bokotini na kati ya commerce. Otuli même pas Nzambe, okonsulte pe même pas Nzambe. Mais oza okei tam supona pona sentiment moko songolo po ete ndeko moko pasa na kati ya commerce moko makambo simbi tika na pena kota na zoka moto to sangisa. Mais moto yo zo sangisa na biloko na yo, est-ce que oyebi etandama na yo, oyebi vie na yo, oyebi le passé na yo? Est-ce que azali Nzamba convaincre yo travailler na yo? Yango moni mingi na biso tozo ba déception. Yango moni mingi na biso tozali kozwa ba échec. Sima nango toza koloba ke Nzambe atiki biso, Nzambe abandonné na osambela susu te. Bien aimé, osambela te, Nzambe akotikala kana kiti ya bokonzi na ye, aza Nzambe. Soki yo boyi kosambela ekochanger nango bozambe te. Nzambe akotikala kaka Nzambe. Yo nde moto koperde. Yamona Nzamba na bisinga na ibisa yo, consultaka ye, tournaka ye. Car rien n'est possible à lui. Et le comment c'est impossible et pas des élites. Ozoluka santé okozwa. Ozoluka mwana yo okozwa. Ozoluka libala ekopesa melayo. Mais apesa kana temps convenable, na temps fixé. Zwa tana yo ya kobondela Nzambe. Zwa tana yo ya koconsulter Nzambe. Zwa tana yo ya kobondela nkolo. Ya komitika na maboko ya Nzambe. Seigneur, nzela nazo kende. Na sengi yo tambola na ngelo. Même Israël, après 400 ans, atambola ki na bango, a marché ki na bango ensemble. Dans la colonne de feu pendant la nuit, la colonne de nuit pendant le jour. Il a fait marcher Israël jusqu'à la terre promise, jusqu'à la liée repos na bango. Oh, il a promis que bakoko na bango. Mais ce qui Israël bimaki avant temps au convenable ya Nzambe, avant temps fixé ya Nzambe, balinga ba échouer. Yango mo tango ba bimi tellement ba ramassi bazalaki na kati ya Israël. Tellement ba ramassi bato bazaki na vision te, bato yo bazaki na kati ya promesse ya Nzambe te. Mingi na bango ba fait décourager les enfants d'Israël. Mingi na bango ba yaki na makamwa ndenge na ndenge. Ne ba oya Nzambe, o ba vanda ki na kati ya promesse ya Nzambe. Bato lokola ba Caleb, bato lokola ba Josué. Ba yebaki sika ba wuti, et sika bazali sika bazokende. Ba bito kozala décourager te na ba situation to na zela. Mais lokola bazaki infiltré na ba ramassi na kati na bango. Ba komo ko se souvenir na ba poireau o ba tika en Égypte. Ba kokombre o ba tika en Égypte. Abandi ko se souvenir na bani na biloko ba tika en Égypte. Mais Josué na Caleb ba yebaki sika ba uti, ba bisika bazokende. Car ba promesse ya Nzambe azana mission. Bien aimé dans le Seigneur, rien n'était possible à Dieu. Nzambe asalaka, Nzambe répondaka, Nzambe exaucaka, Nzambe protégeaka, Nzambe gardaka départ, arrivée per retour. Nzambe nazo te ya yo bien aimé. Azan Nzambe. Dans le temps fixé, akoyana secours ya vie. Dans le temps fixé, les pambori no ezali. Dans le temps kalate, dans le temps fixé na ye, au mona loboko na ye, au mona gloire na ye. Moto moko ta ko botola yo. Moto moko te ako faire chiwe yo. Bon tellement aux autres tâtonner. Tellement lui ko tika la promesse na yete. Voilà pourquoi au kotawa échoué, au koti kuna échoué, au koti kuna échoué, au kuna échoué, au kuna donc aux autres kaka bongo. Non, alobi la ngana yebisa yo, mettre stop. Nizongisa. Luka ye, ni tika na maboko na ye a diriger. Oko simba yango na maboko. Oko lobete Nzamba za bien. Kotala teke angeleki bambule papusani non kotala yango te asala kana tana ye sala lobaki metala est-ce que nako zwa est-ce que nako simba mwana nako sesi nako simba ye y a-t-il quelque chose
il soit étonnant de la part de l'Éternel. Au temps fixé, je reviendrai. Nakozonga. Zamba bila ibisa yo kozonga la yo akoya. Kobangate. Kobangate. Oyo père de wana. Ezaki na kati ya plein nzambe te. Yo la kati ya volonté ya nzambe te. Nazo ki sa yo vérité nazo ko rassurer. Na yebi nzambo nazo te. Au temps fixé, je reviendrai. Parce que tant que yo beta kama bolongo, tant que yo zali kolela, Dieu exauce. Gabriel a ici et Zacharie, ta prière a été exaucée. Le bon de l'Ilayo est eu exaucement. Pourquoi tu crées que ça la compétition à mon côté? Qu'on ne comparer ta vie avec celle des autres? Non. Yozali o yozamba yebi yozali. Moto na moto azana tanaye. Jean-Baptiste yaki na tanaye, Jésus pa ye na tanaye. Pourquoi tu crains? Tant que Jean-Baptiste a ye a sa mission na yesili, Christ pa ye na tanaye. Mais tant que Jean-Baptiste a ye, bazo tout na ye, est-ce que yosa Christ otozozela? Yosa ye obiso otozozela? Mais non, moi, je suis la voix de celui qui crie dans le désert. Préparer chemin. Yazoya. C'est là tant na yo. Ko précipiter te motonanzambe, l'homme de Dieu. Pour nous dire envier les autres. Pour envier les autres te. Bango bazui, bazwa. Bango bazo kende ba kende. Mais si on dit que c'est la tant na yo te de moni mingi bazo simba bisimba simba. Pour attraper les autres. Non. Ce qui réellement nzamba benga yo. Ce qui réellement nzambe azana yo longo. Oze la taille nzamba. Tika nzamba pambola bino. Tika nzamba mona bino bola dinga ina premidi ya lelo. Zela taille nzambe li pambola nezani. Panier ezako circuler encore. Rien n'était possible à lui. Oya batela ki Jacob akei azongi. Peu importe ma situation, la circonstance, oya kutana ki nango na nzela, mais le col à l'Éternel, atikaka chemin na ina maboko ya nkolo, a recommanda ka nzela na maboko ya nzambe, nzambe wala desevoir ka yete. Asala kana ngonga na ye, nenge bayembi. Asala kana ngonga na ye na tana ye. Tango tana ye kokaka, yo okosala effort, oko forcer te. Oko forcé te e kwa nango na bo pete nyonso yo bo vanobia ubandika ko seka nkola za merveilleux nzamba za bien nzamba za malamu mama na ngai papa na ngai aza malamu nzamba za malamu zela ta ya nzamba poso ko zina ta ya nzambe te bien aimé o sala boy obano bona vandi wo ubandika tanga ba plafond ile ko ile tinda ngai kola pambola bino. Tokutani mardi to partager na maloba ya nzambe. Dimanche zoya tokoyoka notre sister Davida ko interpréter nzembo moko. Next Sunday tokoza vraiment li pamboli. Donc un kola pambola bino apambola ba famille mois otokoti ya septembre. Ezala mois ya destiné à vina yo kola fongola makamunene. O ezali impossible. Ezala possible na kati ya vina car rien n'était possible à lui. Ba promesse ya nzambe elanda yo, elanda libota na yo, elanda bana na yo. Kolo amona yo a localisé yo na mois de septembre otokoti. Et ça la mois moko ya référence ko se souvenir Dieu est bon, nzamba za malamu. Tana kota ki septembre maladie na zaki na ngo kola bikisa kinga. Tana kota ki na septembre na zwaki engagement. Tana nakota ki na septembre nakutana ki na moto ya vie na ngo kola pesinga. Tana kota ki na septembre nakutana ki na mois ya vie na ngai. Tana kota ki na septembre na mois de septembre nazo se souvenir mois de septembre za mois oyo kola za merveille. Mutu na mutu za na mois oyo nzambe a visiter ye petit kala lembo na kati ya vie na. Tika mois otokoti ezala mois wana pona yo. Père na pesi yo merci. Na kumisi bo nzambe na yo po ete yo za malamu. Pambola bandeko nyonso o balandi biso na après-midi ya lelo. Localiser, bénir le Seigneur de gloire.
Oyaza malade ya bika na kombo na Yesu Masi. Vous allez zambe ya bika moi. Vous allez zambe lokotaka moto na putulu pe omatisie, ovandisier parmi les grands. Père, mona famille moko, mona servante moko, mona serviteur moko. Oya zole kanakati ya ba humiliation, oya zole kanakati ya pasi, azole kanakati ya minyo ko nzambe localiser, se souvenir na ba promesse na yo, likolo ya vie na ye. Pambola bana na nzambe nyonso o balandi biso. Ba o baza malade babika, ba o baza bloqué, baza débloqué au nom puissant de Jésus. Na télémini esprit de mort nyonso ko ya na kati ya vie ya bana na yo dans ce mois de septembre et la mosika au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pour la Seigneur pas ko la mina yo, molimo na yo et pambola ba famille. Tout esprit à sorcellerie, envoûtement, il y a blocage, il y a limitation et libérer leur vie au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que la grâce et la faveur, la protection de Dieu le Père. Pambola la famille, pambola bana. Bana bazo zonga classe lobby. Kolo na confié bana nyonso awana yuke. Seigneur, mingi na katna église ya Bethel. Tous les enfants Père de gloire, même au bazali banda nkolo. Yeba ko protéger, yeba ko garder Seigneur de gloire. Pendant l'heure, Seigneur d'étude, donne la sagesse et l'intelligence, la protection. Kokeni na bango na kimia, te bazonga na kimia. Bako kuta na batondenge na ndenge. Le boko na yo est localisé pour protéger les enfants. Tu es Dieu, car la Bible déclare, vous verrez la différence, ce qui sert l'Éternel et ce qui ne sert pas. Nos enfants, vas la protéger, vas la épargner, Seigneur. Tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Zamba Pambolabino, Kolo soit Pambolabino, Zamba Pambola, Namana Biso, Belda, Pimbo, Zamba Pambola, Valence, Nzita, encore Pambola, Maman Florida, Lumaya, encore Pambola Yo, Pambola, Banana Zambe Nyonso, Maman Aline, Nkolo soit Pambola Bino, Botika la Malamu, par le nom de Jésus, Nkola protégé Bino. Tokutani Mokolo, ya mardi, Toko Zalape na ligne Awa mardi, Lobi na Tongo, Tozali na intercession de 4h à 5h du matin, Toko Zala na Facebook, Toko Zala na Zoom, na Facebook. Alors, on a Zoom préparé pour le lobby 4h à 5h. Par la grâce de Dieu, on va sur 3h30. Message en direct à Kinshasa. L'évangéliste Poubous, en direct à Kinshasa pour côté Abissoma le Bayanzambe. Zamba Pambola, Maman Dorcas, Will, Zamba Pambola, Edith Nzonza, Pambola Tracy Leker, Maman Bukaka, Nkola Pambola Bino Nyonso, vraiment botika la malamu, Lola Yemona Bino et localisé Bino. Na kombo na Yesu Masia, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.